Bonjour à tous et à toutes les abonnés de Tindika Tindika Balobi Touro Katia Voka na Katia Tindika Tindika Boya ebele bo s'abonner avec Katia Voka babi votre humble servante Amarula na bino olingaka musique olingaka politique olingaka foot olingaka social socio-culturel boya ebele na kati ya Tindika Tindika ya sika yango makambo ya bien babi Tindika nde ya liboso eloko wana ezalaka nango mosika te kaka rouge wana omona bakomaka s'abonner bo s'abonner massivement mpo bozwa kati ya voka amarula na bino politike na obeta sete na politike boya ebele ya sika tomonani ciao. Bonjour Internet. Oui, oui, en tout cas, merci appareillement na sepeli ya trop eza ndenge niloba. Internet touti ozala ba image eza awa touti ozala en direct kuna ya inauguration ya saute mouton na 24 tomoni gouverneur de la ville Gentiny Ngobila ah. apesa message na miso ya chef de l'état population ezoganga ye te ye te au juste eza nini ezoleka parce que peuple a constaté que donc ateki mwa baterrain ebele oza omani donc c'est-à-dire ye alingaki aya na mwa moke na trace ya André Kimbuta alors ndenge alingaki ya wana bomoni que non en face ya martyr eza ya kotekama toyebi te nani moto ateki eloko wana parce que ekomi compagnie moko boye ya bafosse septique de fo bafarata ya evandaka wana alors Gentini aza na mwa baje moko ya cc mpe vandeke omoni gombe soki mbula ebeti mai etondi ya trop donc seki yango travaille mabe yango ni population babude ye en même temps fona kino Gentini aa na dossier ya yumbi bolandi yango yango omoni azolinga ase racheter alors yango eza baerreur oyo grave ntango lelo omoni ville ya Kinshasa eza toujours na, na salite mpo nini eza baerreur oyo Fayulu asalaka parce que ezalaki Adam Bombole na Kimbuta alors moto andima Kimbuta aleka c'était Fayulu olandi alors yango omoni Kimbuta atiki ville salite ti lelo oyo yango omoni badésordre oyo eza ekocontinue d'ailleurs j'en profite à cette occasion mpo na répondre nanu Martin Fayulu Madidi oza omana Keita Jang po lobi asali badiscours moko farouche oza omana donc badiscours moko odieuse donc badiscours moko répugnante oza omana donc badiscours moko sans charisme oza omana alors problème eza awa fo basepela yango parce que 30, 37 ans lutte oyo UDPS abundi lelo liberté d'expression ekoma donc mutu okoloba n'importe quoi mutu lelo okomi na, na baverbe facile grâce à UDPS mais tala nsima zonga mutu yo ntango oza koloba babiloko oyo to toyebi totanga yo Fayulu totangi Muzitu lisanga bonganga na baneli tout consort wana bloc na bino moko boye bosalaka c'est quoi je veux dire par là soki ozwi discours oyo Madidi alobi lobi d'ailleurs eza bafrançais moko archaïque ozomana eza et puis ntango azoloba sans charisme azoloba ondira motu ana tuberculose oza komana yo mona puis soi disant opposant omibengaka opposant akangama 7 mois na covid-19 akangama na coronavirus na États-Unis azangi yo motu babenga président eli azangi kuna avion eza te et puis manque ya diplomatie akangama kuna mais babenga soi disant président eli abeti 7 mois soki mpa na nga mpena nalingaki falaki bakanga meme na quarantaine abima te oza komana abimi aye awa olie avanda ni rien aotolia mbongo ya Kabila ye na Muzitu babebana mpo nini affaire ya 3 millions à tout moment bakendaka na Kimbuta et puis na discours na ye azoba nini ntango akendaka epa Kabila na Kingakati na badiscours na ye azoba nini alobi cash na FCC union sacrée euti na eloko wana mais fo mona e balangage moko mercantile oza mona donc ntango oza koloba baparole il faut otalaka d'ailleurs j'en félicite UDPS tala lelo grâce à démocratie grâce à liberté d'expression ere moko fo tomonaka badivergence ya baopinion moto aza libre mais fo tokumisa Fatshi béton Fatshi volcan Fatshi aigle mpo na nini parce que tala lelo démocratie ekomi na vitesse moko koleka ntina pine parce que moto nyonso akomi ekoloba n'importe quoi parce que moto nyonso akomi na, na baverbe moko facile grâce à UDPS oyo tobunda mpo lelo liberté d'expression ekoma Fayulu akoloba te so otali mpe moto aya na yawa. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo tila Londres, ezali kosala fierté ya communauté na biso, et surtout, ya ba hommes d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes, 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 yes. Secret ya Eden Store ezali kaka moko, le sérieux, accueil na service kitoko na baclient na ye avec baproduit na ye oyo ya première classe ya qualité supérieure. Oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma: Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret, secret ya solo oyo ya poso ya mama mwasi kitoko, poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te, poso soki otamboli masanga nsima. Ewi, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store. Yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Ewi, nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela, olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa. Secret ezali kaka moko, Eden Store. Eh? Ozwi ba Albert Moleka, moto bamemela biso ye na bamalete. Fayulu oyo lelo azoloba, lelo toyebaka ye na baépoque moko boye, ye awuta na Conférence nationale souverain, parce que à l'époque toyaki na bacommission de bien mal acquis et d'assassinat. Alors ye sikoyo bayaka na commission etali makambo ya économie. Fayulu okoapprendre biso nini? Ndenge baza wana, Fatshi Béton azongisela motu nyonso 100 000 $ na jeep. Aloba candidat malheureux tout aremboursa bango. Falaki aboya balare wana, andima. Pourquoi ye akoprendre biso nini? Tala nsima, zonga motu. Keita Jan lelo oyo, Kinke Kinke Mulumba alobi boye: "Je mets ma main en découpage." Atie 100 000 dollars na jeep. Kinke Mulumba alobi oyo akoya na Bandundu, alakisi nga famille ya Fayulu, azwi jeep na 100 000 $. Kinke Mulumba alobi: "Nga naza motu ya Bandundu, nayebi famille ya Martin Fayulu te, ni papa na ye ni consort." Tosuka wapi? Ozolanda? Alors eloko moko toza nango awa, alobi badiscours moko inexplicable, hein? Donc badiscours moko dilatoire. Donc biloko azoloba, donc eza kocorrespondre te. Oui, ere moko fallait mpe elakisaki non, aza déjà opposant, eyebana, parce que problème eza déjà wana. Lokola ye aponi nzela wana, to accordaki ye, eza mpe bien. Fayulu, bandaka koloba mpo opesaka biso bato ya UDPS makasi, parce que ntango yo oza koloba, place biso mpe baidée eza kofungwamaka de temps en temps, de temps en autre. Oza komani ndenge eza boye, mpo esengeli mpe opposition ezala, parce que so opposition eza te, balobaka no démocratie eza te. Mais nayebisi bino, tout comme le soleil se lève avec l'éclat chaque matin, ça c'est votre humble serviteur internet satellite RFI de l'UDPS. Fayulu aza pamba, baza eloko te. Toyebisi bango basala bloc na bango. Tosuki ya lelo, baza bavrai kabiliste nde bango wana. Bango ozwi Fayulu, Muzitu, lisanga bonganga, lisanga bondoki, vie sayo. Ozomana pourquoi bato yango bazala soka omeme mosala bango okomi opposant? Bozalaka wapi? Bozalaka wapi? Soki ozwi babiloko oyo azoloba wana, mais ça c'est la dégueulasse. Akekangama kuna, oyebi ke akangama na États-Unis, soi-disant président élu. Ozanga avion, ozanga même diplomatie, asenga aide awa, balongola ye kuna yawa, soi-disant président élu. Bakopana biso nini? Ndenge aza boye, tofelisaka vie yango to mpo abinaka kitoko. Album ya liboso abimiseli biso awa, Vérité des urnes. Abimiseli biso deuxième album, Vaut mieux tozanga yango biso tout. Siko tozela troisième album na ye. Wera mpe alobi kala te, donc aotika ne ya musique Maison Mère, otikala pamba. Fayulu okozwa ata Maison Mère, parce que ye nde aza boye. Tozoclasse na classe ya bapoliticien te. Tolobi na bango bazala bloc, seul contre tous, parce que ça c'est l'Union pour la démocratie et le progrès social. Soki lelo liberté d'expression ekomi pamba, mais c'est grâce à l'UDPS. Bato bapesi bango audace wana ya kolobaka n'importe qui, UDPS. Donc bobe falaki opposition ezala, tozala, donc tofungwamaka na bango, donc na baidée torépondre na bango moko moko. Fayulu aza exemple nini awa? Aza nini? Batoboli bapine na ye, akangama kuna, kende bafutele jeep na ye. Ozo mani tomoni moto abandi marche kaka awa na échangeur, asuki awa na première marche, esili. Tangelanga eloko nini oyo Fayulu yo oloba na peuple, peuple alanda. Obanda koboycotter élection du début jusqu'à la fin. Oh non, machine te, machine te, machine te. Bon, sikoyo comment expliquer yo ozwa tolobake tala? Et puis moto asala Fayulu wana, c'est Jean-Pierre Bemba, hein? C'est Moïse. Bango moto bandima basala yo. Lelo bamongo tu oyo balandaki Fayulu, babwakisi Fayulu, bazongi na ngambo ya Fatshi Béton. Toperdaki mwa pourcentage moke, mais au moment où nous parlons, Fatshi Béton est au top. Talaka Fatshi aigle, Fatshi soleil, Fatshi volcan. Ozomwambe, tala kaka mvuluzi, tala ebela bakomboka motu moko. Et puis mikolo oyo tobenge plus 243 de Acte 24 verset 3, ozomani, qui nous a été très très cher, très cher, excellence Félix de bato. Déjà Bible esakola nakasi. Lelo bomoni ainauguré déjà basaut-de-mouton, esili. Abenga bango, alobi: "Qu'est ce qu'il faut pour saut-de-mouton esila?" "Oh non, faut de l'argent." Apesa 3 millions. Lelo me to baboye basaut-de-mouton ekomi tout esili. Donc embouteillage kala te ezosila. Mais bana Congo, tozala uni. Président aza kaka moko, président aza kaka moko, c'est Fatshi Béton oyo kala te akoma président Union africaine. Bana poto, bokosama te, bokosama te. Babiloko dilatoire Fayulu auti ekoloba wana, wana eza fo abandela nanu. Fayulu asala politike wapi? Parce que oyo eza université, oyo eza base. UDPS ebimisi bato ya ndenge na ndenge. Ozo comprendre? Fayulu, toyebisa yo, boyebi eloko te. Bovanda mpo kwanga totikala bateke politike, otikela yango UDPS. Yango amoni CACH na FCC, tosukela bino na makofi, parce que boyebi eke sur le plan ya diplomatie bokoka te. Nde yango wana toza na combat cage. Nayebisi bino, tout comme le soleil se lève avec l'écran chaque matin, oyo eza votre humble serviteur internet satellite. Koloba idéologie, idéologie ya kombo, boyebi yango. Bakimono tu toza nango awa. Kala te Kabila ozare, kala te Kabila ozare. Na janvier kaka bokoyoka yango, parce que mondele déjà aclôturé bamasolo na ye. Lobi José Makila azalaki face à la justice, boyebi yango déjà bien. Makambo Transco et puis DG ya Transco déjà, boyebi yango, aza ozare. Nde yango wana. Alors fallait toyebisa bino bamakambo ndenge eza koleka. Trop c'est trop. Et puis 24 gouverneur na minute oyo baye na Union sacrée, tolobelaki bango oyo eza paradis, mais à une seule condition: zala Congolais de père et de mère. Et puis deuxièmement, zwa kindoki na bino ya kinga kati, bobwaka na mai, boye awa, parce que ndenge boye Union sacrée, boye boye koservir nation. Et puis d'ailleurs, j'en profite à cette occasion nafungola bino mpo oyo eza papa satellite. D'ailleurs politique eza su na l'art te, l'art eza su te. Donc bino tu boye, boye nde ekoservir nation na peuple. Boye bango lokola Kabila Hippolyte Kanambe afavorisaka bino, yiba ndenge olingi, turo eza su ndenge wana te. Donc bino nyonso boye au service ya nation. Na profite nayebisa bino, na frontière ya RDC na Rwanda, babenga yango Gisenyi, na frontière wana tozomona Barwandais kaka motu bazolonga Rwanda, bazokɔta RDC. Mais tandis que oyo ya biso, mpo okɔta Rwanda eza problème. Tozosenga na gouvernement oyo ekoya balongola biso bato nyonso basaka na service ya immigration na ngambo ya RDC, OCC, DGM, DG. Donc bato wana tout, parce que ce sont des Rwandais 100. Donc baya sikoyo ekotravaille na ngambo ya RDC et puis baa na service ya renseignement ya Rwanda. Dernièrement bauti, touti kodétecter mwasi moko, kombo na ye Françoise. Mwasi wana, mobali na ye azali chef ya sécurité ya Kagame. Mwasi wana aza Angolaise, mais bamasque ya identité ya Bacongolais. Auti ekozala awa na Kinshasa, toyebi te ayaki ekosala nini. Et puis tozosenga, avion ya Rwanda oyo ezokita awa ezokotisa bastock ya bapoison du jour au jour. Donc avion wana basuspendre, ekita su te. Et puis tozosenga départ ya ambassadeur ya Rwanda, alongwa awa, batinda mosusu wana te. Alors toremarquer que non, depuis kaka nde totie sérieux na RDC, Rwanda bazovivre su te. C'est-à-dire baminerais na biso ezokatisa su ngambu te. Alors yango ezali boye, tobeti loseba. Bato maboma oyo tokangaki en désordre, bacomprendre ke tokangi bango to bakomi sikoyo bato propre, bakomi na botel, na baflat, na bamoto en cravate. Et puis bato ya bamoto mingimingi, soko bakangi moto ya moto oyo, destination ayebi te. Ok, moto nyonso amemaka moto, soki memanga tel place, ayebi. Oyo ya sikoyo tomona ye lingala bazomaîtrise te, destination bayebi te. Donc bakoti ntina voie ya bato ya bamoto. Alors soyons soudain serein. Congo, tolinga Congo parce que Congo eza ya biso moko. Tokopermettre te pouvoir na biso ezongi na maboko ya bacongolais to na chango susu wana, jamais. Même Nzambe fo aloba. Tala journal lelo, lelo ezali journée oyo todédie encore Congo na maboko ya Nzambe, parce que biso Nzambe tosala te. In God we trust, c'est-à-dire en Dieu que nous croyons, parce que problème oyo ezoleka a na Congo ezali bato oyo bazo baza contre population, bato oyo balingi teke Congo ebonga, nde tozobunda na bango. C'est l'une des raisons toyebisaka bino, kolongola un individu eza facile, mais kolongola tout un système, ça prend du temps. Bana poto, ça c'est votre humble serviteur internet. Moto oyo bolukaka ye wana, toa na combat cage awa, moto akobima aza su te. Oza omani, oyebi na vie, moto oyo akwesaka ye eloko abosanaka place akwesaki eloko, mais moto oyo ayaka kolokota eloko wana, ata 205 ans, moyen abosana te, parce que eloko alokotaki kolokota. Kabila oyo, Hippolyte Kanambe, aya na bota mbula, aya ni laisser passer, ni passeport, ni visa, alokota pouvoir ya kolokota, abraka bato nyonso, arme, akosa bato, alobi no, nakomema bino na transition ya 2 ans et puis nakomema bino na élection, ngai nakotika. Moto alobaki akotika, abeta plus de 18 ans. Ta niveau ya moyibi. Alors problème toza nango awa ezali biso bavrai Congolais tozobunda na Barwandais. Alors le Congo au Congolais, le Rwanda au Rwanda. Alors problème eza nango awa, tozosenga vigilance et puis sécurité to se multiplier. Peuple congolais, place ozali, lisu likolo ya lisu, yo ozali lisu mpe lito ya mokonzi ya mboka. Ndenge tozoloba boye, zala vigilant. Omoni motu moko suspect, obengi, parce que problème toza nango awa, dans peu de jours président na biso akomi deya président Union africaine. Alors faut tosécuriser ye makasi mpo ana baplan ebele. Encore que 2000 2021 eza année sociale et puis ya population. Et puis tala kaka ndenge eza déjà wana, makambo ya légal égal, ndenge eza wana, bayiba 42 millions de dollars américains, bazwa mbongo wana na Banque centrale wana. Kabila to tala moto aboye ayiba. Donc en tout cas vraiment, Congo toti mosika. Bayibi 42 millions yango, omoni basala baégal, basupermarché. Alors moto abimise biso dossier wana, Peter Tiani, abi mbongo ezalaki ya Banque centrale, badéjouer yango, bayiba yango, koyiba. Alors sikoyo baosenga fo mbongo wana ezonga. Déjà bomoni José Makila azosamba. Et puis tozosenga na IGF, Inspection générale des finances, bosala ya mosala na bino, et puis na ODEP, Office de dépense publique, bokangela biso bato, parce que Congo boniaki salité. Talaka, napesi bino ya bambote trop. Talaka, c'est votre humble serviteur internet, satellite de l'UDPS, papa Kombo, koloba idéologie. Donc talaka journal lelo, président Fatshi Béton Mokakoswa ainauguré déjà basaute mouton selola ndenge ya moke te. Plus 243 97 20 44 237, plus 243 97 20 44 237. Talaka la princesse congolaise Annie Massamba na kati ya Londres, et puis Esprit, Esprit Kava na Rintel na Bundes, et puis mon vieux David Ndongala na Bundes, toujours wana bagrand combattant. Shirita Mushashido, boza mpe Shirito Mushashito ya wana losako na niveau kosangana te. Ça c'est votre humble serviteur internet, ekozala mwa bien. Message noko lancé na badéputé provinciaux, mpo tozomona population bazodéclare départ ya gouverneur na biso Gentiny Ngobila. Tomoni mpe auti ofingama, toza na image. Et puis bazosenga départ ya Godin Mpoi mpe bazosenga, c'est-à-dire Godin Mpoi tokanisaka pasteur, mais mission oyo ayelaka biso batribune de réflexion, tokanisaka non, soki avandi place wana akosala mosala, mais tomoni ke non, ayelaki libumu, akoma poto pampamba. Église kutu na banda na baka yayo, na baka yao asundola église kutu, ateyaka su te. Ekomi kaka eza na Libanais moko boye, Mamed Nachour, Ahmed Achour. Donc jo wana ana niongo Kisasa ya 45 millions de dollars américains. Yango moni tosala tout, Balibanais na bendie fo balongwa Congo. Donc bango mpenza motu badétruire Congo na Kabila. Donc bango sikoyo bakoma, donc banemalemba wana, Nembalemba wana, mwana na ye indien, Mr Bendie, c'est-à-dire baliaka balar Bendie, basalaka bafaux monnaie. Ale Nemalemba oleki mpe na chaîne na yo, ozokotela ya Bendie. Yango moni dernièrement makambo oyo tozwaka décision to refouler tous les Bendie na Balibanais. Kamerhe avandela yango na bureau mpo ayebi ke bato wana baza babokilo na ye. Alors Congo au Congolais, Bendie batie badésordre tio. Donc Bandie basalaka so bamoni moto wana akomi mokonzi, bayeli ye pake ya mbongo, bamemeli ye. Trop c'est trop, corruption na Congo faut estopper. To na posa lelo, tala avec Président na biso Fatshi Beton, lelo 9e d'Afrique, na monde 47e. Donc ozali lelo, banda président Félix azwi Congo, Congo lelo bareconnaître biso que nous sommes un pays. Donc na ranking ya monde tokomi. Mais Kabila atika biso niveau mona Somalie. Donc otali Somalie, otali RDC, donc moto akompare ya te. Donc Congo ezongi nsima. Lelo toloba na bino bana poto, tozanga nemi cimetière. Cimetière bakundela bato, Kabila atiki yango te. Mais Kabila azwi mbongo ya Congo, atongi deux stades na Tanzanie, atongi cité mobimba na Tanzanie. Kabila atonga cité ti na Nairobi na Kenya, atonga ti na Rwanda. Kabila atongi ti na Maroc. Kabila atongi na Dubai, atongi na Chine, atongi na Cuba. So moto ndenge wana, donc mbongo bakongole ye do atongaka libanda. Donc nazobisa yo, donc yango moni peuple congolais, soyons unis, cultivons la paix. Bato bakabiliste bakoki kozonga susu te wana mpe do totebela Nzambe témoin. Yango moni bomoni babagare oyo tobundi awa mpo na longola Mabunda. Mabunda akimi, akosi ke non, aza maladi, ake na Dubai. Ruberwa akimi Afrique du Sud, akosi a maladi. Toyebi ke ndenge babimi ya libanda na bapesa dio, toyebi parce que Barwandais balobaki non, Congo eza domaine réservé mpo na bango. Yango peuple congolais, place ozali, omoni Rwandais, signale biso mpo bato lokola déjà ntango bosungi biso, bokanga bango moko moko. Parce que avant hier jour bakangi 1500 na Gombe. Donc c'est-à-dire bayaki bameka coup d'état na bango, comme ça Kabila à partir ya Lubumbashi asoto proclamé chef de l'état d'ici jeudi. Mais coup d'état échoué, Dieu merci. Merci na service ya renseignement américain, merci na service ya Mossad ya Bajuif. Vraiment mosala esalama malamu na biso mpe congolais, misu likolo ya lisu. Congolais, place ozali, soki omoni motu moko suspect, yaka osignale biso, parce que tokondima te babuso moko econtinue. Oui. Nazongi na likambo ya moto. Toti toute la na 24 na saut mouton, bakangi nzela, mais chef de l'état fandi wana, Ngobila azoloba, tomoni motu moko aleki na moto place bakangaki, atiesaki na mokongo, aleki na moto mbangu. Eloko ezokamwisa bato, bato batiaki barrière wana, motu wana azwi ta koleka ndenge nini place wana na moto? Problème tozoloba boye, FCC baza komultiplier baréunion chaque jour. Bango bazoba bakotika te, bakopersiste. Yango toyebi ke même avant gouvernement d'union ya union sacrée bima, toyebi ke bagarre eza makasi, parce que bango balobi bakocontinue kaka ntina suka. Alors toyebi ke Israël mpo evanda lelo boye ezalaki bagarre. Alors l'UDPS a été créé pour défendre les intérêts du peuple et combattre tous les antivaleurs. Et puis ndenge eza boye, tokenda bango ntina suka, tobanga eloko te. Moto oyo omonaki wana na moto ayaki affronte wana, déjà ayaki complice, donc ayaki abwaka eloko ya mabe. Donc c'est-à-dire Nzambe alakisa biso ke non, bambuma ngo mabe ba partout partout tozoleka, même awa baza moko moko. Donc bazotinda bango balandaka biso, basonde tout conso. Donc c'est-à-dire même temps balobi ke non, à partir ya 21 heures, restez chez vous. Donc bango ezali baosala bakunda bango. Tala na prison Makala, prison Makala, 21 heures molili na molili, courant ekei. Donc baosala badossier moko butu butu so mpe, donc bazolinga bakimisa Kamerhe. Donc prison Makala ekomi molili. Et puis tosenga faut bachange équipe ya basoli, faut batya bataillon, bataillon mobimba faut batya na prison Makala. Et puis faut batya bapeme. Et puis directeur ya prison Makala faut alongwa, c'est un kabiliste. Donc yango bomoni, donc bazolinga bakimisa Kamerhe, tout consort. Et puis bien merci Nzambe abata, parce que Eddy Kapend bazolinga ebabouge ta neti lelo Jekoko baopéré à partir ya poto, frappe azwa. Donc bakabiliste batortira Jekoko, ozwi Diomi Ndongala, ozwi Frank Diongo, pasteur Kutino. Donc yango moni bato wana tu basali baplainte contre Kabila. Donc baza régime oyo so bakangi yo, faut poison, donc babeta yo ala. Donc voilà, yango régime ya boye, peuple baza témoin, peuple bakondima su te. Bato faut bazonga. Moko arrestation ya colonel moko na este ya Mundala. Ah, bazwi na niveau ya Matadi, parce que wana ayaki proche ya Kabila. Et puis Kabila alobi ye moko kuna alingaki akima. Alingaki okima. Et puis Kabila ye moko lobi alingaki akota Zambie, bakangi ye, parce que Kabila déjà aza sous mandat d'arrêt ya CPI. Yango boyokaki dernièrement CPI bake kovisite Kabila na ferme na ye na Lubumbashi, bake kotikela lettre ya suka et puis asigné en désordre. Yango bomonaki Kikaya Bin Karubi, Kikaya aleli, Kikaya alobi: "Me nazo comprendre te, bozolinga bokanga Kabila, asali nini?" Alors to déjà moi Kikaya alobi ka boye bokangi, asali nini? C'est que déjà Kabila akomi na arrestation moko imminente. Donc kala te, donc nayebisi bino, janvier tozokota awa, tokosepela biso na bino, parce que na poto bolembi mpe poto. Bokomi na posa boya awa boya ko investir. Mais c'est-à-dire tosilana nano na bato oyo bien bien. Donc déjà bomoni déjà que non Mabunda asa longwe. Donc déjà eh, bomoni départ ya Mabunda eza d'office départ ya Joseph Kabila. Parce que nde eza boye ndako bayeba yango na fondation. Tant déjà bopikoli fondation ça va. Oyo ya likolo ezalaka eloko te. Alors tant déjà topikoli parlement c'est que Sénat eza pete. Ilunga Ilukamba bobanga na bino te abelaka deja diabète. Prostate. Ilunga Ilukamba déjà alia mbongo ya chemin de fer. Banque mondiale baka na dossier ya Ilunga Ilukamba. Série wana ya Katanga alia mbongo faut a dédommager ba mbongo ya bato. Donc baza sous mandat d'arrêt donc bakangama bango nyonso. Alors problème nini ezali nini? Ba déranger biso na 2 ans oyo etikalaki mpo na nini? De façon que ba sous sanction. À partir ya sanction, à partir ya sanction wana nde baosava lokola États-Unis baboyi ya kolongola biso ya ba sanction to déranger Fatshi Beton. Yango ebomonaki 2 ans oyo ezalaki ba fissure ezalaki trop, mais maintenant ça va, tokati ba barrière wana déjà tokomi na 2021. Nasi ebomoni yango Mabunda akangami, bakamere bakangami mpo tolobaki na 2020 eza année moko d'action. Bakamere bakangami, oza komona bamabunda balongwe, barosar balonda bakimi, baobe minako balongwe. Donc c'est-à-dire tozobunda na racine. Donc bato moko bakanaki babeta 100 ans parce que Kabila amvwamisi bango tutaka moto ayibi mbala moko asangi nde tala ti eloko babengiseli José Makila 8 millions ye moko tali libumu nene. Lelo Équateur salita ndenge wana. Kimbuta 12 ans atiki fille ya Kinshasa salite mpo yo Madidi Fayulu ondimaka ovote Kimbuta tala. Donc c'est-à-dire Congo batiki yo par terre. Donc voilà moni yango moni États-Unis balobi boye biso topesaka motu pouvoir mais totangelaka motu mandat te. Yango moni lokola mandat na biso oyo accord oyo tosignaki wana Nzambe ye moko le 23 juin 2019 tosala mpe ka remise et reprise na ye mo nkolo Nzambe. Tozozela informateur, tomoni bato ya ngambo wana bakomi kojuge babi informateur autaka libanda te, informateur po auta soit na Sénat ou soit na Assemblée nationale. Nayebi so boye omoni moto oyo nyonso aza na liboka Nzambe azalaka toujours kombati. Nauti ya kopesa awa acte 24 verset 3. Donc Bible déjà esakola mpona Félix. Ozomona eza wana neti baprophète Esaïe basakolaka ndenge arrivé ya Yesu Masiya. Donc moto oyo nyonso azalaka roi de Dieu azalaka toujours kombati. Tika wana yebisa yo meme gouvernement kaka mpo ebima esala biso 7 mois 6 mois baloba combat déjà ebandaki. Donc omonaka ne tant kaka déjà etoprêta serment bitumba déjà ebanda wana babandi biso wa na poison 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 tocomprendre moto atiaka poison tolongoli kamere ebuba nini boyokaka su bato bakufa pampam kamere ake bamoni le poison esimi te bake na biso na crash avion crash avion croyake Fatshi aza na avion nani Fatshi asabime déjà kala ozomane barate biso na crash avion ekomi nini bamati dollar dollar emati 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 toye comprendre que non baosala bafranc congolais na ndako parce que so boyoki dollar emati ezalaka nini ezalaka inondation ya franc congolais sur le marché. Le dollar ezalaka te banque non yaka banque te yango moni so oketi na to ya dollar na banque eza na se eza bakabilisi toke na bango na madollar esimbi te sikoyo babandi batindaka olive atambolaka chaque province akabulaka bato babikebi babulangeti na bamoustiquaire voilà que non olive olive soki asali bado wana Kongo mobimba lobi nango olive wana baki akozala candidat. Donc na biso FCC batante biso 75 fois sur 75 fois barate biso na nyonso. Yango Mende alobi toa bazoba, Mende alobi tomeki ye na façon tout tokoki ye te et puis mutu déjà tozwaki ye en main aye kocomprendre que non tolingi tosali mabe ase retire alobi ndenge ase retire boye tokozwa mpe lisu te. Voilà Fatshi Beton. Donc moni moto tu oyo azalaka kombati alekaka place obstacle ezali. Donc yango moni likambo ya informateur tokoki mpe kotya toka tokoki mpe kotya te mais na cadre ya dissolution ya Ilunga Ilukamba tokotya informateur kala te d'ici là bokoyeba ye akozala mpe Bahati Lukwebo akozala mpe Jean-Pierre Bemba tout comme Moïse parce que eza dynamique oza mpo batuni biso balobi oh non lelo bobengi Moïse na Jean non wana tozalaki babinemi ere moko balobaka en politique il n'y a pas des ennemis éternels, en politique il n'y a que des adversaires pour les intérêts. Donc c'est ça. Et puis lamuka nde bango wana lamuka vrai lamuka nde ozwi Moïse na Bemba. Donc bacomprenaki pourquoi to retirer signature na Genève parce que Fatshi ye moko alobi ah j'ai survécu à un complot à Genève mais je remercie ma base de m'avoir sorti de là. Fatshi Beton, Fatshi Voluka, Fatshi Aigle, Fatshi Solution, Mvuluzi, Mukishi, Mukwa Tombono, oyoki. Alors Bemba na Moïse ba comprendre que non, vrai leader eza Fatshi Beton. Nde yango wana bayaki tobeti so pendant 3 heures du temps d'ici les 5 les 6 heures déjà informateur na gouvernement ezobima et puis mais bobosana te rentrée ya plénière ekobanda ba les 6 ba les 7 mpo na kodestitue mpena bureau libela ya bani et puis bato babengana Janine Mabunda eza kaka bato moto batiaki bureau en place ta potine ezalaka alors bana poto bo boyebi oyo internet mpo nde eza boye kala te mpenza nde kaka tolobaka babiloko elambaka yango ebele me basauce ekeseni plus 243 97 20 44 237 plus 243 97 20 44 237 tala kaka napesi bino to bambote eh, la princesse congolaise de Londres na Londres oza makasi Annie Masamba batika yo et puis Esprit Kava eh, na Rintel na Bundes Espérance batika yo et puis mama na ngai na Amérique bobosana te Ngalu mama, mama Charlotte Ngalu eh, mama na Willy na Amérique yo oza et puis Marie José Mbombo na Suède mama mabondeli toujours mamu toasakidila mamu donc yo mabondeli kaka Fatshi Beton awa nzambe kaka po yango moni États-Unis bapretaka serment na Bible in God we trust donc en Dieu nous croyons lokola biso toboya franc-maçonnerie yango moni batante biso boye Kabila tala atiki bato kaka atiki kaka ba Paris foot atiki na ba Sonas atiki na ba Zozodo na ba Kuluna na ba Gene ndana donc na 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 Lubumbashi donc nde eza boye Kabila aux arrêts fin janvier mosika bokoyoka yango nde yango wana voilà ah, nga mpe napesi bino donc merci talaka abonnez-vous massivement na tindika tindika ça c'est mais évêque Kisombe tala kaka internet otala kaka na bilili mais nga mère yango wana napesi ti eh, naloba susu eh, tala donc ba joyeux Noël évêque Kisombe oza wana oyebi ke bato basalaka mpenza bamasolo yango mpo etalama eza biso miziki si banginda bango tu bango tu babos alors siko tellement bana mikili baa na mposa bazonga bakini alors fo baluka ba leader politique mpo nga mpenza jour nakozwa prince epenge na plateau nzambe akoloba na likolo mpo tellement ndeko zulu tokokebisa yo yo émission na yo canal presse donc otalaka kaka bapresse epenge baleka kuna ça se rencontre bagrand analyste politique ya baparlementaire debout baza mpo oyo eza base ozo comprendre l'idps moto esala lelo liberté d'expression ezala eh, balisanga bonganga na soki ozoba grâce à idps donc tolakisi bino nde balobaka i ndenge baboyaka koto na sa gaz me likambo te tozwa bino donc nde eza boye kisombe topesi bino donc bambota trop bajoyeux noël bobenga mpe tosolola mpo esala ata mwa bien ke non quand même olekaki chez ngai yango internet nabengi yo mpo tosolola ata mwa 2 minutes ekosala mwa bien toza toujours awa mpona kosala baanalyse politique parce que politique match nde eye sikoyo mabe donc mpe bango non côté pouvoir côté bagarre tondimi yango combat cage tala kaka ozomona yango tobaki kwanga topesa bateke politique totikela yango idps ozomona yango moni fcc bakoki te tosuki na bango na combat cage mais bazwi de bakao na 7e round balali nde yango je dis je vous remercie.